mbote lisusu bandeko balandi ya tokomu wapi ndenge tomesana kokutana kosola masolo ba imboka kosola masolo ba congolais na yebi kitanga to kosola masolo oyo mukolo mwalelo kuna na mwana kakenge ça bona professeur Kasai séparation ndemba mutombo dans Kasai na Kasai central place ekutana tant to ba bandako kozika bato ba kokufa to ko comprendre nini ko leka kuna na ndemba mutombo ça bona professeur Kasai zo senga ba konzi vice-premier ministre en charge de l'intérieur au Kolanda biso mokolo malelo kuna na Kasai bato ba kokufa bandako zo tumbama nini ko leka kuna juste lelo oyo to komona masolo ya dollar oyo komi to na mozo yebana te 13500 15000 18000 to ya dollar ya mboka Kongo za wapi biloko ngo pe na wenze ekokita te ezaka komata se komata mais comme to la kakabino biso na makazi to komo wapi to ko soutenir ka congolais nyonso o azana makanisa malamu o azana ba idée ya malamu pona bino biso to komemaye na miso na bino botala ba compétence nini ndeko congolais azana ngo yango moni ndeko lieza ko bela chaque jour tango kolala ko lamuka aucune agence aucune biake Western Union MoneyGram il faut tala o ndeko na congolais azali ndeko na congolais asala agence nini o yo ko tami solo to tika ko soutenir be étranger ba paya ndenge biso le to kitiawa to yambela kabino lokola mo mesano ndeko na biso mogijo ba jifa mi service mais le lot to kitiawa pour na docteur Kabe temple du roi Salomon to na kabambar bokasa na zanga mokote comme mesano na zana mwasi ya mundu ya ngolo ndeko na ngai amarula ama mbote na yo ndeko Didier Kiku mbote na balandi nyonso ya émission munene oyo honorable Eliezer Tambwe Poshi Chama atia na disposition ya baimboka ezala bao baza libanda ya mboka en tout cas to bike bolandaka biso ebele penza to yebaka ngo na nombre de vues et puis na ba appel tozwaka en désordre donc to bike vraiment émission oyo ezali la plus suivie alors on appelle sibino nyonso mbote ndenge ndeko nanga Didier Kiku alobi toza koyambela bino lisusu mutu bolingaka mingi mutu ayela bino ba solution amemela bino lobiko quel que soit esika ozali yeba ke procédure eza nango facile pour que ozwa oya koyebisa yo pour que okoka kobika eza bongo temple du roi Salomon le docteur Kabe o bino nyonso boyebi to mesana koyambela bino. OK, moi mboka temple du roi Salomon mbote ndeko Didier Kiku bonne santé maison eza bien sans problème kakamoto moto dena sana kananga ya liboso eza ke lelo na yebisa bino déjà que lelo na kolobebele belé to yebi ke nasina loba na pesa message bato ebele baza desi pona ba charlatan mais tant vous okota na musala il faut koyeba ke zala sûr yango na yebisa ke yo ke lelo na kolobebele te il faudrait témoignage to pesa témoignage pona mkola. OK bande ko leza mkola témoignage déjà beaucoup d'après Santu Thomas buka mona buka kukilandi ko nga amarula kaka ndenge balobaka TV ezali radio te bolanda ba différents témoignages soki pe omi kuti na ba différents témoignages ezana batu oyo bazobika na ba maladie ya diabète bato bazobika na ba maladie ya prostate ba tension donc ba maladie hernie discale hernie donc nyonso wana bozala branché po kaka ndenge na lobaki na numéro eleki ezana ba maladie mususu ko bandeko nanga mindele bakoka na bango yango te donc esengaka kaka bokoko alors grâce à docteur Kabe lobiko eza komonana na miso ya bato yango to tiki bolanda ba témoignage po balobaka TV eza radio te Didier Kiku oui c'est ça balanda ba témoignage ba mona ndenge makambo ngo sala maka na temple du roi Salomon voilà Manix ndenge na lelo na yaki premièrement donc nazopesa na nzambe merci na oya sali nzela ya temple pour na petite sœur petite sœur nanga zaki na problème à cancer des seins avant to ya na déjà mandé ko so traitement quelque part mais ici là na yeko landa na télévision na moni bato bazo témoigner et puis na landie mo temple la bia zo soigner tout type de cancer nde onde na yaki donc ngana yebiseke yaka to kende na to kende ko meka ko ba publicité musu ba pesa ba tumbo to kende na no to meka na no kuna soki nzamba kosala biso grâce nde to yaki na bele na ezaki vraiment bon ezalaki pe donc ekomaki banga makasi l'air to ye apesi ameli kiswana 2 jours et toboki l'air suko et toboki
ebandi kobimisa mai ya pembe tobengi ye abi te problème eza te ndenge esali bongo bozala na kondima deja ya kosepelake asi abiki azali na problème ya geno mpenza nde yango na yaki geno ebanda osala nini en tout cas geno ezali kosalanga mpasi soki nazotambola loko ozobenda yango kobenda ekomaki poa en même temps avec na bacrampe mpe na bacrampe mpe mwana kotambola eza te ozolenga lokola moto amili basanga baloba na nga atrose sikoyo lokola ozalaki na arthrose mama ntango oye awa epa docteur kabe asali yo nini en tout cas banda asalinga d'abord examen na koti na examen après abandi opesanga kisi nazozwa kisi bon en tout cas na sentir mieux sikoyo sentir ndenge par rapport à ndenge ozalaki liboso na sentir mieux en tout cas yango wana nakomi otambola bien nakomi kotambola mwa bien lourdeur wana na lokolo eza lisu te eza lisu te bon bacrampe kaka mwa moke moke mais j'espère que ça va aller yango naye kotémoigner naye kopesa nzambe merci mpo nzambe moto apesi moto mayele a partir ya biloko ye asali nzambe apesi moto mayele alobi zwa boye osangisa yango mpona kobikisa baninga napesi nzambe merci napesi mpe docteur kabe merci en tout cas nzambe apambola ye avanda nanu mikolo ebele po te toza na ye besoin mpona kosunga bato awa nayaki vraiment nazalaki na problème ya calcul renal wana mpasi ntina nazwi kisi awa en tout cas une semaine ya pamba namoni mabanga ebimi en tout cas vraiment impeccable makambo eza ya solo nga moko na vivre yango eza ya solo to bapesi yo mbongo mpo olobaka en tout cas eza ya solo mpo docteur nga nayebi ete nazwaki information awa ntango alandi message na télévision na ye awa nazwi traitement na ngai en tout cas nazwi mbongo ya moto te ya solo papa eza vérité nzambe azoyoka ngai eloko nini ememi yo awa epai ya docteur kabe nayaki mpona makolo mpa nalelaka mbala mingi nakende awa te bakatanga banzoloko basala boyeboye te kotema na ngai donc mpasi koswa na mikuwa donc namoni moyen te naabona nzambe esika nini nakokende lisusu mpo kimi ezala na kati ya makolo oyo nde nzambe ayoki kolela mwana ngai amonaka botina poto amonaka makambo elekaka te abengaki ndeko abi kende bisika moko balasi na nini kabamba docteur moko aza ko docteur kabe sosokomana na makolo maladi nyonso bokende mama kuna ayeba nini ezosala po yango mpe toyaki na ye jour tokomi wana ayambaki biso te batieli biso date lelo yango toye ayambi nga mpe salinga banzoloka parole nga bakisa tuka badouleur na nango tambola kuna mosu sikoyo mama ndenge obanda oyokela makolo na yo ndenge ozoloba bapasi ezalaki na ndenge nini okoka kotambola ta molai bien kosala so otamboli ta pena molai ovanda makolo koswa ndika pipi na nkoma sikoyo ozoyoka ndenge nini na minute oyo na minute oyo papa sali atia liboko bakati nga manzo antuka badouleur nayoki yango lisusu ndenge ezalaki liboso na ndenge ezalaki na ndenge eza boye nanakotia boye te nanakotombola makolo boye te d'abord eloko memaki nga awa ezali naza na deux problèmes mais naopesa mingi témoignage mpona problème ya mibale naza na problème ya misu bano dérange nga ça fait longtemps naleki même na bacabinet minene na ville wana ntanga nkombo eza te la dernière cabinet nalekaki badiagnostikaki ngai donc parce que nazomona misu eza flou nakoka mpenza kotanga bien te epuis kotala télé lumière ya soleil ezodérange nga makasi c'est comme ça que nayaki awa na bacentre oyo nakendaki ya mindele bakomelaki nga deux lunettes donc fallait la vivre na yango de temps en temps koleka mpona bacontrôle alors namonaki ke nakomene vie wana te parce que naza jeune deux lunettes c'est trop natalaki na télévision namonaki publicité c'est comme ça que nayaki sur place mpona kose renseigner nayaki kose renseigner par rapport à barenseignement bapesaki ngai nazalaki convaincu naobi nalanda traitement Léo Todo Sorola, ça fait exactement une semaine et 2 jours que la bandit traitement pour la forme à mise. Mais nous avons rassuré que les hommes aventurité, changement ils ont makasi, lumière. Nous avons retrouvé vision dans la qui avant. J'étais hospitalisé dans un hôpital de la place, notamment à Bandab. J'ai fait 3 pratiquement hospitalisations. On revenait à charge d'un même problème. C'était toujours la typhoïde avec des infections au niveau des intestins. On m'a traité
à 2 reprises, ça n'allait pas. Juste 2 jours après les soins, j'ai rechuté. 2 jours après les soins, j'ai rechuté. Je suis allé maintenant pour la 3e fois pour demander qu'on me change de médicaments parce que je ne sentais pas de changement. Là, on m'a interné, mais ça n'allait plus. Et on a fait les tests. Et à l'hôpital, et en dehors de l'hôpital, parce que quand on a fait les tests, on a trouvé que j'avais le poison dans le corps. Je suis sorti et je suis allé pour les soins traditionnels. Là où on m'a traité pendant 1 semaine, il s'est fait que il y avait des effets secondaires, comment on appelle ça, des ampoules au niveau de la voie anale, au niveau de la bouche, tout ça. Et c'est lui qui m'a traité, dira que voilà, non, il n'a jamais rencontré ces cas. Bon. Alors, quand on a quitté là-bas un samedi, j'ai décidé de venir chez le docteur Kabou le lundi. Aujourd'hui, ça fait 1 semaine et 4 jours. Je sens un changement. Qu'est-ce que vous ressentez? Quelle est la différence entre votre état avant et votre état en cours de traitement? Avant, j'ai dit que je suis venu ici malade. Aujourd'hui, d'ailleurs, hier soir, j'ai fait quand même une promenade dans les quartiers, en marchant, ainsi de suite là. Sauf que, bon, comme j'ai fait plus d'1 mois, à la maison, je ne sortais pas. J'avais quelques vertiges là-bas. Mais aujourd'hui, je suis en mesure de pouvoir marcher seul. Donc, vous n'avez plus ces effets du poison que vous ressentiez Non. J'avais des problèmes pour aller à la toilette. Maintenant, je commence à aller à la toilette. Pour un traitement d'1 semaine, et déjà vous ne ressentez plus les symptômes du poison. Non, franchement, le corps est en train de redevenir à la normale. Meminga awa nazalaki vraiment souffrir na maladie moko chronique incurable comme le col à l'estomac, rhumatisme, hémorroïde et puis douleur pe na kati ya libumu. Awa ndenge nakomi awa nazwi kaka baproduit oyo nyonso oyo esenyeli ya toloba disons ndenge bato baloba baproduit ya bokoko yango nde oyo toyuti komelela yango nde quand même namoni ke ça va quand même moi position nazalaki nango namoni ke quand même ça va. Ntango omeli kisi wana bapesaki yo ndenge obanda oyoka makambo obanda oyoka na nzoto na yo liboso na ndenge soki ozoyokela yango sikoyo eza ndenge nini? Te makambo na bandaki ndenge na bandaki koyoka liboso comme lokola barhumatisme ya badouleur ya mokongo na banini sikoyo namoni quand même changement na 1 semaine et demie oyo eyuti koleko namoni quand même moi changement. Kombo na ngai Ndeli nayaki awa nazalaki na masi na libele ya gauche nde eloko ememaki ngai awa. Siko Neli, ntango okomi awa na maso ozalaki nango na kati ya libele okomi awa epa docteur Kabe nini esalemi yo basali yo nini? Apesi ngai kisi au bout de 4 semaines déjà namoni masi wana edisparaître. Ah, makambo ozoloba eza solo? Ya solo. Masi mpena na kati ya libele edisparaître? Edisparaître nalandi traitement na nga pendant 4 semaines. Ebanda osala ndenge nini masi wana na kati ya libele? Douleur makasi. Banda osala badouleur sikoyo par rapport à ndenge ezalaki liboso na ndenge disparaître ozoyoka ndenge nini na kati? Changement ekoti. En tout cas nazwi batraitement ndenge na ndenge changement te nayaki mpe malade mandaka konyata te kotambola te ndenge na bandi kozwa kisi en tout cas santé bien nakomi bien. Ah, maman ozoloba eza solo? Eza solo. Santé bien na ndenge nini obanda obela na nini? Pasi nanda kobela barhumatisme makolo nanda kotambola te mais sikoyo nakomi kotambola nakomi konyata nakomi mpena bien. Sikoyo makambo ozoloba esalemeli yo na mikolo boni? En tout cas nabandaki traitement kaka lobi kaka mais nalali bien en tout cas nayoki mpenza bien. Vraiment eloko biso tutumisanga lokolo lokolo esali ngolo ebele banani na jambe gauche baye na droite après nzoto emoride ngai na nzoto vraiment ekosaka so mikolo misato apamba na traitement kaka na tui oyo namoni nzoto na eme change. nazwaka bokono ya tiber depuis 2009 batungisamaka makasi vraiment nameli bakisa tuberculose plus ou moins 4 fois 8 mois mibale 6 mois mibale nazalaka na nzoto ekomaka bien nalandaki bakisanga bando omela ya bamindele oyo kaka bato non ya mondele nalanda docteur Kabe depuis 2014 ntango nayaka mpa mama ya biso nazalaki ma na babiti nalandi sikoyo conscience etingaka te zwa numero na ye
nabengi pe ayambaki ngai pe na telefone asengi na ya depuis na ye quand même un mois akomaki ya le 18 nalakisi ne eza miracle te kasi alayenga losambo mpona bika esi yenga lokisi kisi na ye naonela to ya kosukosu eza dimine to ya kokrage eza dimine to ya peme eza dimine mais bana na balobi na kisi ya tuberculose nakokomi plus ou moins ya fin ya cure mais kosukosu esilaka te. Mais depuis au mairie, il y a docteur Kabé qui s'en est essayé. Ah non, docteur qui c'est docteur Kabé vraiment essayé ngai. Ngai moko na senga ki na pesa na loba makambo. On peut être moi je yo moko. Docteur mutarbité, ba finio moi l'arté. Na pesa ngelo. Donc bazo benga nga pesa mama koko. Pour na kokaka ko vanda tout droit donc passe makolo passe ko bandanga na ba genou pema kokanganga ti pema moyen te siko yoki ndenge nini après siko benza na yoki bien docteur asimbinga asalinga bakisi wana ndenga asali ate nakumisi nzambe nzambe azwa lokumu siko message nini ozopesa na bato nyonso baza mpe na mpasi message nazopesa baya na kabamba numéro 59 en face ya nini station ya essence. Merci bandeko balandi boni komona ba témoignage ya kafu makambu oyo esalama bikamusi Fimbo Shikote pe bato babotaka te pondezi awezali o mibalo ya zaka donc Fimbo Shikote table ba o to batela ba papa oui to batela ba papa ba mama réserve biso to ba responsable il faut y ba ngo Fimbo Shikote bandeko nanga lingia Shikote yaka na temple de roi Salomon temple message à soukara ba témoignage nyonso message ya ba kongole ba la moko oibindenge temple za kamoto les lots qui ya pour bébé les athées parce qu'il faut témoignage parce que au moins ils ont plus de 20 personnes au bazar guéri au bazar le bazar pas responsable tant na ba témoignage wa bon musu bazar ba koko nanga musu bazar pe ba père nanga moi il y a 15 ans au moins place à à 30 ans et bébé bazar 70 ans 50 ans 60 ans tout ça c'est pour cela na yebisa que les lots na pour bébé était comme le bébé de temple na yeba makambo ka solo na mboka na biso Congo ba vati pe ko le kamingi na linga yeba na mboka na biso Congo trop de charlatans na makambo na biso la ka oyo adresse na yo so ba temple de roi Salomon ezami balé misa tout ezaka ka moko opesa yango ba yeba ke so ba limba so temple de roi Salomon na Kinshasa ba okende place boy temple okende ka bandaka batu to okende ka te otutaka na hôpital mais kana ko expliquer ba Congo ba yeba papa toza adresse ezaka kamoko toza na Kabamba numéro 59 Wazima Bokassa en dehors de la station Total et puis na Brazzaville toza appelle sous dispensaire numéro 92 référence pont hollandaise Amadou Tchekele ce que vous au compte biso toza place wana petit na gaz na trésor aza ici wango c'est pour cela na biso que les lots na boyi ko boyi ndenge na zalaka. On dit que le bébé, bah témoignage yangwana. Bon, il faudrait témoignage vraiment exigé. Docteur Kabé, tozo kota, parmi les patients, on a au moins copain lobby. Maman a témoigné. Est-ce que vous voyez que docteur Kabé a dit qu'il s'est répété na sida? Est-ce que c'est solo sida pe à exemple? Est-ce que vous voyez que cancer est le sida? Cancer est le sida. Ce que yo maman, il faut voir le contenu na bato mosusu. Cancer est le sida. Insuffisance rénale est le sida. Maladie incurable, sarcoïdose et l'équisida. Tant que le maladie incurable à Genève, tu le sida est le côté. Pour tous les patients, ils sont basés au bazar, pour la sida, au bazar déjà guéri. Mais cancer, tant que le cancer, parce que, bon, on a talent premièrement, au bazar place, nous sommes à l'obéni, il faudrait éviter que les lots n'azatent. Parce que pour ce cancer, nous avons 50 ans, 40 ans, mais nous avons cancer. Et tout le monde azana ya mike net bande de spécialistes italiens na diabète et ça font maladie et l'équipe na VCH au moins les télévision aux ama kamusus pour le beleka côté na télévision autant le solo bon so mais maladie telle le gros docteur le bon vraiment na zate té maladie non surtout ezana le biko na et bik samaka. Ok, message à Souka, na kopesa na bande ko to ba la biso message surtout na bande ko bazali banda mboka.
ezala libande ya mboka bandeko ebele basi base retrouver eza te ke nayebisi bino même en direct bolandaka mpe lisusu lelo naotuka biso ke naboyi koloba ebele lelo mais prochaine émission bokomona ndenge nazalaka moto parce que tokozala na bandeko na biso mosusu omoni ke mwana mwasi wana c'est le temple du roi Salomon Zamba Salungulu eza boye papa omoni neti mama oyo outi komona mpe si Dieu le veut lundi okotala mama wana aza corps médical aza médecin mama wana nazo biso nayebi te akopesa bino témoignage bokolala témoignage wana après soki émission na biso nani ba pas nani ba témoignage mais prochaine rendez-vous bokomona témoignage wana papa koza ba maladie ebele ezala bandeko baza libanda ezala bandeko na biso na mboka na ngai baza pe susu aho eloko nazo yebisa bato ezali omoni bandeko bayebi ke temple aza fort eza bandeko o baza libanda obozomwa parce que na poto bamoni ba démonstration omoni neti dernièrement ndeko oyo azaki pe na pomme etali ya cancer des fois na Canada bobengaki ye mwana ndeko na biso oyo pe oyo azaki lokola azaki kizengi na nani oyo abiti na Canada plus na nani na Québec bolandaki pe lisusu ba témoignage na ye et puis ndeko pe lisusu pe na oyo abi na Lyon na France bolandaki pe lisusu témoignage pomme etali ya VH et puis azaki pe lisusu na pomme etali ya insuffisance rénale à se retrouver tango wana ndeko Elezer ye moko ayebi nakoloba parce que ozamaka mosusu ndeko Elezer nde moto ayebi ke na bino neti témoignage oyo ozoloba wana ebele bakomona ke te lokola tosolaka na bino o wana baza bato na ye bakende kipwanza aza wana mais à part ndeko ya pe lisusu ya kimpwanza leki ya ndeko Elezer wana oyo dernièrement pétole biso ya tuberculose wana est ce que nini esalamaki alobi nini bifo ngai moko na telema okoyoka te aza pire ya ndeko Elezer mais azalaki na ye propre asa moto ya pamba te neti ndeko mpe mosusu professeur ya ndeko Elezer mpe mosusu makambo mosusu tolekoloba ngo te professeur na ye mpe lisusu ayaki mpe lisusu aye moko amonaki réalité ndenge eza papa wana ayakaki aza père de 75 ans mais amonaki nini ezoleka pas même 5 jours papa s'est retrouvé koza makambo mosusu tobokotanga bakombo ya bato sikoyo natangi na moto oyo ya ngai oyo ayebi bien ke non temple aza boye ndeko Elezer soki ke toza boye te ere oyo ngai na bino tosala nini tokabwana na mosala eza nini eloko nazo biso boye omoni ndenge oza wana ndeko na ngai soki oza na lokuta bato bakolenga yo ngai nazo biso te soki oza na lokuta okozwa bacommentaire mais soki oza na vérité moto akolenga aza te problème ezali ngai nayebisaka bato boye ngai nazo traité natekelaka bato bakisi te bato bapatient na ngai baza a po ke yo okokata traitement te so ngai nakati yo te mais eloko enga moko naye kosala constat tozokende na traitement na bato omoni moto ayoki bien akati traitement akimi olobiki oyo eza nini vraiment et c'est pour cela yango nde nalobaka boye ngai naza charlatan te wana eza misala bandeko balingaka ozwi moto apeso 30 000 pesaka 30 000 ozwa bidon oyoka bien te etali yo biso toza na jare bongo te ndeko na ngai poso na ngai eza boye ntango bato base retrouvaka nsima na bango tozwaka bato mosusu ozola nalobi boye nsima ya bato wana tozwaka bato mosusu parce que mpo nazwa batoma ebele me lelo oza bato mosusu awa nalobi ke toma ya liboso eza ndeko Elezer oyo asimba nga nazoyebisa yo ntango akota na mozindo asimbi moto alobi non mais papa nayebi so ke moto ya liboso eza ye parce que à part ye bandeko bazoya nsima wana mpo bayebi ke Elezer soki ke lokote ezali akoyebisa yo vérité nayebi jour moko ndeko na biso moko na Suède basalaki aventure quelque part mais mutu oyo kotambo na kombo nanga o dunga pe na zazo kuteka pe na ebite nga mwana webi ya mutu azi biloko lokuta apesa bato na Suède o na pesa docteur abe bongo c'est vrai problème ya nini o Ernest Iscar ndeko Elezer abenga nga na ebili docteur kabe na ndenge ya boyi na biloko ya boyi muzoba te tango abenga na biso ndeko Elezer benga ndeko wana tango toyoko benga ndeko wana na Suède alobi ke non papa bolimbisa nga tango nazo omone biso tango nazosala boyi ndeko wana ayebi pe alors bolimbisa nga nakotaki na réseau moko ya bamiyibi na kisasa c'est pour cela bazwaka mbongo na ngai na ba réseaux sociaux ozolaka
non et le eza so poza makambo mosusu moye tono bango na télévision exact ok mokuse vraiment bakisi esala mosala nango mais mpo na guérison vraiment eza lokola mayinga nati nzambe na ngai liboso biso toza nsima parce que soki nzambe te voilà merci bandeko balandi ya tokomona suka mokolo mwa lelo mokolo ya suka eza lelo te lokola momesana tobanda koyamba yo tobanda koya omeka kodiki bakola bayeba oyo kotungisa ngai eza nini basi to mneza kata totanga bayeba ndenge nini bakozwa guérison epai ya temple de grâce le monde pour amakola tokomona suka message nous allons kopesa bakola to bakolanda biso siko voilà ndeko Didier Kiku message eza kaka boye na bandeko nyonso bozolanda biso na lundi loba moko docteur Kabe alobia ezali très capital soko yebi que koti na traitement il y a docteur Kabe en tout cas s'il vous plaît il faut qu'on respecte cure soko respecter te yo moni ke na bike koki probabilité eza que maladie ezonga alors wana eza kopesa ye musala to pe okokende susu koloba bato non nga kutu na mona ina ngelo kote komisa eti na suka silisa cure nombre de jours a kopesa yo respecter yango pona lobiko na yo ya libela voilà yango eza très important mais susu ndeko Didier Kiku na ngina loba déjà oyebisa batu mais au cas où batu babosani bayeba que awa na tokomi wapi tozalaka na JT déboulonnage donc journal télévisé déboulonnage na tokomi wapi oyo okumbelaka na côté mosusu za JT déboulonnage oyo ngai na kumbelaka alors soko lingi pokota na contact na biso pour na JT déboulonnage tozora même ba invité du journal au bazali banda otindi vidéo toyebi kaka nde tosalaka oki kobenga ngai personnellement na numéro na ngai ezali +243 85 52 77 980 wana ozwi ngai moko tobeti masolo kaka ndenge ezalaka merci ok merci bandeko balandi ndeko nanga amakola merci na tikete kimi ya koleza meza na mapota na yo pose me kokumbela mwa idéologie ya yamba temple de roi Salomon grand frère na ngai tati wa tasili balong na colonne na peso pembote to suki après mokolo malelo to kutani lobi